Ah, ya mtu na biso. Tali Kimoko. Grand maître Franco de mi-à-mort. Tes petits frères te rendent hommage. Lucas Sayambon. Touché point et puis ok na conclusion pour na tout ça la émission moko sur William Lynch qui est à la DT. Alors papa mukulu pa yo yebisanga na dernière programmation na bango ya William Lynch ezali été il faut to comme ça va na niveau où ba serviteur yo ya bango ya ba noir oyo itizela ba mindele babanda koyina batu na bango et puis batona ba koyimba mastana. Est-ce que par hasard 4e stage on qui ya suka William Lynch a programme qui est-ce que angote to koti na mikolo ke bakagame bakabila bangonde bakomi ko servir ba mindele et ils sont servi bango bakabila bakagame ba gouvernement congolais mpoete bakomi sabiso na niveau ya confusion totale auto zali. Est-ce que programme ya William Lynch runa ngozo tourner te na mikolo papa mukulumpa olobinini ndeko muzadi pe na pesa mbote kuna lokola okoti. Bonsoir papa Zambwana. Merci na kopesa nga maloba. Bonsoir na bandeko baza conférence boze belé na kotanga kombo na binote. Bonsoir na balandinyo sur radio lisolo. Papa Zambwana na koti na émission o na zai koyoka bino na koti ngai pona intervenir moi muke. Okolimbisa ngai na ko répondre directement na question na ote. Mais na ko relever ba makambu moko ya muke o esalinga moi passé. Oui bien, un grand écrivain africain, si je ne me trompe pas, il faut ezala Cheikh Anta Diop. Ce qui était oui ozala mutu mususu pona ebi ke ba kolo ba Cheikh Anta Diop bazali comme ceux qui na ezali ete ba kokotela ngai ba beta ngai. Mais il a posé une question dans ma commune il y a quelques années à Loba. Est-il question de la science ou de l'histoire de la science en Afrique? C'est-à-dire les conférences bazo sala pona ko étudier ba cause ya sous-développement en Afrique. Mutuana zai mutumaele a tout na question est-il question de science ou de l'histoire de la science en Afrique? Professeur Kizerbo, je crois que tu as bien. A comment eloko moko interpellant ngai na la jeune à l'obia l'Afrique noire mal partie. Chudi Wakibuti Mambulo, azali Mumbala, azali Congolais, a comment l'Afrique noire embourbée. Lelo na yo ki makambo zongi bo passer ba émission journée nabino soirée nabino affaire babiloko oyo batuana ba koma pe ba kondana. Mes chers frères, est-ce que vous pensez que le développement ya RDC ya Afrique est en cause biloko wana na mboko tozali ba biloko tout wana botangi eza pe ko caractériser ba mboko tovandi. Pour se développer, ils n'ont pas prié Jésus. Parce que topé sakabango toujours au christianisme ya bango. Ils n'ont pas prié Jésus pour se développer. Ils ont développé la connaissance, la science et la technologie, se développer. Bito tozakaka tant que tokozala na bokoko na biso te, tant que tokoyeba kimbangu te, tant que tokoyeba diangenda te, tokoyeba kimpavita te, tokoyeba vitankanga te, tokubunga nzela. Arrêtez d'endormir les gens. Si vous avez besoin de vulgariser la religion nabino, encore une fois, je suis désolé, ce n'est pas le lieu, ce n'est pas l'endroit. Vous vous trompez. Ma cause, il y a sous-développement nabiso. Bien sûr, si vous voulez revenir dans ma cause lointaine, dans ma cause proche, dans ma cause immédiate, vous verrez que ce que vous racontez ici n'est que et le moko oyo, ma société, tout sont passés par là. Si les rapports de force existent entre les dominateurs et les dominés. Les victimes, les financiers, les capitalistes. Ils ont dirigé le monde
ils ont la couleur, ils ont dirigé na mindele na batu mwindu. C'est eux qui ont le pouvoir occulte, pouvoir financier. Ils ont dirigé na batu mwindu na batu mwindu. Maintenant, pour résumer na katana, j'ai l'impression que en Afrique, il y a une catégorie d'Africains noirs qui pleurent trop sur un passé qui ne reviendra jamais. Que tozonga na bokoko, tozonga kate, bomiko sate, vous êtes en train de rêver. Tozonga na bokoko, on a au 21e siècle, je suis désolé. Et puis les preuves, les choses que vous apportez, faut ou karasoni. Bolobia, oh, christianisme, kimbango alopali mukanda na livre Bible botanga yango po bozongi c'est la bango yango. Entre-temps, quelques années plus tard, le représentant Kimbangu sur la terre, son fils Diangenda, prend la même Bible pour vous expliquer comment ange va kitaka na likolo koya kokuta bisengo na mokili. Donc vous expliquez des choses en contradisant religion nabino moko. Donc vous quelque part source ya ba maté nabino et dans la carte ya Bible wana. Il faut arrêter de nous détourner banana biso en bourrique en racontant ba masapo biloko qui n'ont pas de fondement. Il faut arrêter. Le développement de l'Afrique commencera le jour où les Africains vont reprendre conscience que c'est par le travail. Rien que par le travail que Moutoumouin doit se développer. Parce que kolisa biso mabe, tozela kamuta ko salela biso, si ce n'est pas Dieu et kozala mundele, si ce n'est pas mundele, je ne sais pas moi, c'est la chance que on nzambe asala mundele baya boye bisa batu bayela biso. Il faut se mettre au travail. Likambo nini nzambe osala biso mibali tosalela kabasi bango bali akabala taka biso mula mobima patalo moko na nzoto oh mama matata ya mwasi na mobali sile na pesa par exemple awa na bandundu chinois azoya kolie kolisa batu balona loso les riz de montagne ayebisi bango vous pouvez insulter nzambe en sémant le riz ici votre riz va cola tant qu'il y aura de l'eau, de la température du soleil et le sol. Na bandundu ngai témoin. Programme ya national de riz. Na lobaka makambo oyo bino oliebo ebisaka ba congolais comment il faut se sortir de la situation. Bozo linga tozongela ka tosambela Kimbangu. Et ba combattant ba ya na photo ya Kimbangu na ba marche bokeba parce que biso tondimaka Kimbangu en tant qu'esprit révolutionnaire. Et non en tant que moutu ya religion, to banda ko ndima nzambe ya bokoko na biso, ça n'a rien à voir. Likambo nini nzambe osala biso mibali, to salela kabasi, bango bali akabala taka, biso mula mobima patalo moko na nzoto oh mama. Matata ya mwasi na mobali sile. Trompez-vous, les combattants ba ndima Kimbangu na balabala na et dans le cadre obino peseli en haute et dans laquelle Kimbangu a téléménaka mindele a boyaka occupation, c'est dans cet esprit là et cet esprit là seulement, sinon nous serions devenus tous kimbanguistes. Alors s'il vous plaît, vous avez besoin pour ça que l'Afrique noire se développer, bozongi sa makanisi nabino, bo créer ba canaux, bo créer ba voies et moyens oyo ke ba na Afrique ba yekola science et technologie. Science avec conscience pour que Tomitia na musala tosala. Totika ko sambela nzambe ke nzambe ya kosala. Totika ko zela ke Nations Unies bakoya, mindele bakoya, Fonds monétaire international Mikolo, le gouvernement a été reconnu par le Fonds la Banque mondiale. Ces gens-là c'est des voleurs, c'est des financiers. Toza baumbu à cause de ça. Likambo nini nzambe osala biso mibali, tosalela kabasi, bango bali akabala taka. Biso mula mobima patalo moko na nzoto oh mama. Matata ya mwasi na mobali sile. Arrêtez chaque fois de nous faire revenir sur le spirituel, ça c'est un truc individuel. Le spirituel n'a jamais été collectif, mes chers amis. Les athées que les Japonais va se développer pour Nzambe na bango,
mindele awa se développa parce que baboya yezu wana ba rejeta ye na bamboko tangu ba occupaka ba France oyo na mona te ba français bazokende kosambela bazwaka mando qui se sont défendus bakenda kosambela yezu te c'est vous qui attribuez Jésus à ces gens ici ils l'ont rejeté vous vanda na poto est-ce que bomona bakenda ba église ya yezu wana il n'y a que les Africains qui sont venus d'Afrique qui adorent encore Jésus dans les églises bazo yemba alléluia makasi awa bango balamukaka dimanche bameli cigarette na ya kobeta soki basket na ya zongi na ndako likambo nini nzambe osala biso mibali tosalelaka basi bango baliyaka balataka biso mula mobimba patalo moko na nzoto ye o mama matata ya mwasi na mobali sile. C'est vous qui amenez encore Jésus ici. Bango moko bakendaka bilanga bakendaka musala. Il se lève le matin, il travaille. En tout cas, mais je trouve nul que le long du 21e siècle, boli ngozongi sabiso, soki tozongeli kimbangu te, soki tozongeli soki mukuna te po banzambe wana pe Afrique ya batumwi doit trop. Likambo nini nzambe osala biso mibali tosalelaka basi bango baliyaka balataka biso mula mobimba patalo moko na nzoto ye o mama matata ya mwasi na mobali sile. Arrêtez ça. Tango ya banzambe wana na biloko wana eseleka spiritualité za yo mutu pona vie ya bomoi na yo salut na yo individuel. Soko ye nango betela biso comme histoire comment on a livre bana na biso bakotanga ndenge totanga histoire ya bana batanga ba histoire ba Charlemagne na ba mususu c'est tout, c'est pour l'histoire, pour la culture générale. Koyela biso te comme une condition nécessaire et obligatoire pour que tout le monde azala bien, pour que tout le monde se développe. Arrêtez ces trucs là. Likambo nini nzambe osala biso mibali tosalelaka basi bango baliyaka balataka biso mula mobimba patalo moko na nzoto ye o mama matata ya mwasi na mobali sile. Papa Zambwana merci nazongiselo maloba. Yeye mwana wetu tatu mukulumpa yeye ne disanka dietu tutandundu kumpala katina emission wetu no radio lisolo awa makamwe komi très compliqué parce que loko kitoko ngana yoki awa mfumukimbangu azali statu quo pona révolution mais pona o mazamankamba o kimpeve o tatu mfumulongo kuna tatu mukulumpa bi non likambo nini nzambe osala biso mibali tosalelaka basi bango baliyaka balataka biso mula mobimba patalo moko na nzoto ye o mama matata ya mwasi na mobali